Participation na ye. Nde tolobaki, tozongi lisusu écriture, déjà rien à dire. En ce qui concerne sa prestation, comme je l'avais dit l'autre fois, je réitère mes propos, Bellevue asala biso plaisir ya boye, c'est-à-dire air moko azobima na zone de confort na ye, azopesa biso bajeu mosusu, bastyle mosusu, parce qu'elle en est capable. Il est vrai que tokosenga saisai to esobe bachange mpena casquette na bango te mpo epesaka biso elengi. Elengi, mais oui. Lelo biso nyonso toza d'accord na Mr Spoon Gesho Ingange. Ingange, toleli oui. Jeu na ye mabe. Mabe, nayebi papa si yo. Responsable mo abeti biso vocabulaire nde wana tobi abi. Nayebi alinga si yo. Kende te, azongi kaka. Alingi nyonso ya mokili ezala ya ye, baoyo bakobala bazala bana na ye, baoyo bakobuka bazala bana na ye. Nayebi ke ofinga nga, naye kaka namona telema na namona o kaka baluka na oya pembe na nga te, baluka. Ozali na poso omona nga na Eh, baluka kaka natala o. Oyo étudier attitude ya partenaire na yo oza na ye, ata na kati ya mariage. Mabala ebele ekufa kala, mwasi aye osutuka na retard. Ke libala esi ekufi. Likolo ya discussion mwa moke, mobali aye osutuka na retard likolo ya discussion mwa moke. Yo olekisi mongo na biloko, mongo nini oliaka kaka boye? Non, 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 mongo eleki. Eh, banda kalaka mikolo nyonso ekoma kaka boye, okoma kaka kolekisa mungwa, naliaka lisusu bien te. Chaussette na ngai eza ka likolo ya chaussette, makambo ebimi na nsima ya chaussette otie, eh! Déjà na problème, parce que motema motu toyebi te. Au fait, tolobaka lelo ke mabala ebele, mibali nde bakoma kokufa, baotika basi ebele baveuve, c'est que badozo mpe baebele na bandako ya bato ebele. Oh Yahweh kumama, oh Yahweh kumama na Yahweh elombe, Yahweh kumama, libanga na talo we kumama na Yahweh, eh, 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 eh. Alexandre Boye, oh. De nos jours, l'hygiène intime est une priorité. Voilà pourquoi Maliane vous propose des produits d'hygiène intime à base des plantes naturelles, testés et approuvés dans les plus grands laboratoires dans le monde. Maliane vous propose des thés de fertilité pour hommes et pour femmes, du thé pour bain à vapeur after accouchement pour soulager les maux de dos, gel intime pour hommes et pour femmes, produits pour les règles douloureuses, fibromes, endométriose, polykystie, myome, resserrement du muscle du vagin, trompe bouchée et j'en passe. Vous avez également des produits qui vous aident dans tout autre type de soucis gynécologiques que vous pouvez avoir. Ceinture abdominale, vous avez les protège-slip, les bandes hygiéniques et tous ces produits sont disponibles sur notre site www.maliane.com. Passez vos commandes à travers notre numéro affiché directement à partir de notre site et vous serez livré partout dans le monde. Maliane, pour une hygiène intime parfaite. Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien, moi ça va. Alors aujourd'hui je viens vous parler de Tap Tap Send, le moyen le plus sûr pour envoyer de l'argent. Vous êtes en Europe, au Canada, aux États-Unis et vous souhaitez envoyer de l'argent vers la RDC ou encore le Congo-Brazzaville, c'est simple. Téléchargez l'application Tap Tap Send sur votre iPhone ou encore votre Android. Allez dans transfert et sachez que peu importe le montant que vous transférez, le frais de transfert c'est de seulement 2,5 € ou encore 2,5 $. Ok? Et une fois que vous allez mettre le montant que vous voulez envoyer, rassurez-vous que la personne à qui vous transférez de l'argent puisse avoir un mobile money, c'est-à-dire M-Pesa, Airtel Money, Orange Money. Et quand vous allez vouloir transférer, rassurez-vous d'avoir mis le code promo demeure. Oui, avec TapTapSend, le code promo c'est demeure. Et vous envoyez. Cette personne pourra recevoir cet argent partout. Elle n'aura pas besoin de passer par des agences de transfert. Il suffit de sortir au coin de son avenue, chez les cambistes, chez ceux qui vendent des crédits. On pourra l'aider à avoir cet argent. Ok? TapTapSend, le moyen le plus sûr et fiable à n'importe quelle heure, à n'importe quel moment. Et vous êtes servi. Voilà, mesdames et messieurs, les abonnés de Demeure officiel, bandeko balandi ya Top India Télévision, soyez les bienvenus. Un matin de bonheur, un matin de grâce, na bandako na bino. Que le bon Dieu vous bénisse. Vous qui allez suivre cette émission, soyez bénis. Nzambe akokisa baposa ya mitema na bino. Aujourd'hui, moi, Madame Demeure Nyangi, oyo azali coach, obino boyebi ete azali coach ya mambo ebele ebele, mokusa atalo pour les intimes. Nous allons essayer ya kosolola na ye par rapport ya ba réalité ebele ebele ebele, mais aujourd'hui prenez quand même le temps de suivre cette émission parce que nous allons toucher la personne qu'on appelle Bellevue Kondi, oyo azali. Visionnaire ya Bellar Production, oyo azali patronne ya Bellevue Télévision. Nous allons essayer de décortiquer encore une fois votre série Misanthropie oyo euti kosila bongo na Bellevue Télévision, et aussi en même temps nous allons vous présenter et parler aussi na oyo etali film na bino ya sika na kombo ya Le Temps de la Fin. Ezali deuxième saison. Le Temps de la Fin et première saison elekaki, vous avez demandé à ce que maman Bellevue a continué idée na ye, azwi idée à continuer. Donc aujourd'hui, à partir ya 16 heures déjà, deuxième saison ya Temps de la Fin ekozala disponible na Bellevue Télévision. Voilà pourquoi je vous invite tous d'aller vous abonner, je vous invite tous d'aller prendre part, je vous invite tous d'aller déjà chercher comment bokozwa déjà kiti na ndenge elongo bani mpona kolanda ba film na bino na ndenge esengeli. Elle est déjà avec moi, elle s'appelle Demer. Mais avant de commencer cette émission, j'ai l'habitude de remercier toutes les personnes de près ou de loin baye oyo basungaka Tadi Ngalapa, même à travers les conseils, les prières. Wana namoni Mama Bijou Nketani, celle qui a été toujours au four et au moulin, juste pour apporter un plus na ye et pas moi na ye Tadi Ngalapa. En tout cas, merci beaucoup maman, sur le plan moral, physique, même oyo donc etali finance, même oyo etali conseil, que le bon Dieu vous bénisse. À côté à Maman Bijou, nous avons papa Jean-Pascal Leka. Un grand merci à vous, papa. Nzambe azala na yo avec toute la famille Leka nyonso, toute la famille Ketani, je vous aime beaucoup. Un grand merci à Maman Zozo, la femme de papa Noé Mavakala Nzinga. Un grand merci aussi à Maman Deborah Lubanda Kilo, mère à Calgary. Un grand merci à Bertin Konde, Maman Émilie Seti Mayinga. En tout cas, que le bon Dieu vous bénisse. Voilà, je disais un grand merci na baye nyonso bokozwa libaku ya kolanda biso. Bertin Konde Mbongo propre, l'infirmier clinicien depuis Montréal na Canada. Tata Poe Fapekato, Jenny Beta industriel, président bébé Maman Nathalie Nana Mosibu, Sol Mbemba, Madeleine Aketa, Fatou Conti, Makia Kumba, Madeleine Aketa, Vicky Mossa Oboza, tellement ebele, ba maman nyonso ya famille Libota, napesi bino mbote, bino baye bozo kosunga biso na baconseil na oyo nyonso bozo kosala et tout ce que bozo koapporter na pembeni ya mama Bellevue, que le bon Dieu vous bénisse. En tout cas, ça me va trop au cœur. Tenez-vous prêts parce que là tozoluka moyen tobanda. Avant tozwa mama des mères, tozongi na ngambo ya machine, tozwa extrait ya film na bino. Otya ye wana oyo azotika nalala butu mobimba te so na mati na mbeto nanga mpona se reposer. Tu la fermes. Maman, tu vas m'énerver. Maman, pekisa ye. Pekisa, je parle. Essaie un peu de te calmer, hey, tu veux me calmer? Tu veux me calmer en quoi? Si je dois me calmer maintenant là, allez, je dois reprendre mon travail. Tokoti na mutu ya Guy, toyebisi asa babêtises oyo asali. Bino bozwi Guy, tu sais, je vais te dire une chose. Arrête-moi tout ça. Arrête-moi tout ça. Tu sais, le diable, pour maudire une personne. Makanda nini? Eh, tala, maman, maman, je me réserve, hein. Maman, moi naza boye. Kana makasi. Na comprendre la vie. Nzambe na biso nga pambola yo, akotia moto moko na vie na yo, po nakana ya moto nosala nini, opambwama. Satan apesa nga maudire yo, akotia mpe kaka moto moko na kati ya vie na yo. Mpona nini? Nakana na moto wana ozala maudit. Botyeli nga Guy, bino botyeli nga Guy. Mama, makambo oyo diable totie Guy, mais mama, ata yo moko. Bino badiable, bino badiable, botyeli nga Guy. Nalobi bino badiable, bino botyeli nga Guy. Mama, essaie un peu de respecter ma mère, s'il te plaît, ok? S'il te plaît. Mwasi somo. Eza likambo mwasi somo te. Ngai naza place na yo. Tu n'es pas ma place. Parce que tu n'es pas ma place. Ton boulot. Parce que tu m'as coincé au coin du mur. Tu m'as coincé. Parce qu'il fallait mosala, il fallait mosala, parce qu'Aziz a trimé dans mon bari, parce que je devais toujours faire quelque chose. Maman, makambo na sola na c'est Madunguya la Guy. Obenge nani? Les Madunguya. Madunguya. Ouais, c'est Malabar. Na sola na ye. Makambo na sola, c'était pour nalakisa ye que maman, tu n'as pas besoin de ça. Malabar so Malabar mutateka na bar non. Je peux lui coller tout le mot du monde. Donc coller ba moyo sur moi parce que je suis très en colère. Je suis très en colère. Cet énergumène, je parlais avec lui. Namoni que nabi que monsieur, talanga nasalaka boye, nasalaka boye, nasalaka boye, nasalaka boye. Allez, pour cafarder, pour moucharder, amemi yango pas chef nanga. Aki expliquer nyonso tout. Et abimisi nga ani. Chef na yo oyiba mbongo. Mama ayibaka te, ezaka na mosala d'entreprise. Nayiba yango place nini? Ndenge eza. Boni balangage mabe boye ko mama? Boni balangage mabe boye mama? Boni boye, boni boye, boni balangage mabe boye? Non, boni boye, nayibi nini? Nayibi nini? Je me bat, nase bataka mpo mwana bino bomona ye, bomona ndenge aza awa, po bo bino mpe bozala bien. Nayibi nini? Nasepeli na langage wana te, mama. Mama, au-delà de tout, j'ai le côté imbécile, ça réside dans cette tête. Nana yango, le côté imbécile nazala nango, nazala nango. Nayebi, nakembi, nakona via pasi, nayebi koluka mbongo. Mama, sikoyo oloba na nga ndeni? Azwi makambo nyonso to ake kolakisa yango kuna ke, et puis le chef très fâché. Wana eza côté nga natrouvaka. Bongo gain de cause na ye, mama. Mise à pied te, mama, ko mama Guy asali mabe. Asali bien, asali bien, asali bien, asali mabe te, asali bien, asali bien, asali bien, parce que ifaki Guy azwa position ya vie, abongisa vie ya Ziza, bakoma oyo bakomi lelo. Mais vous allez payer le pot cassé, bokopaye pot cassé. Oza tellement ya komata mwa kutu oyokanga eza te. Ce n'est pas que na contre yo, mais eloko nga esanga pasi, yo moko moto mikotisi na kati ya baerreur oyo nyonso. Okoki kofandisa Guy te mpo banda koyisa basecret ya mosala aussi longtemps kaka kokoma. Tu sais comment est-ce que tu me présentais Guy? Tu sais comment est-ce que yo tu me présentais Guy, hein? La manière dont tu me présentais Guy, hein? Non, il fallait ça aller. La manière dont toi là tu me présentais Guy, la manière dont tu me parlais de Guy. Non, tu vas, maman, maman, ouais. Bali, Bali. Pardon, papa, Maman. On tient parole. Pardon, atie parole. N'importe quoi. Moi, si mobali azo comme ba problème. Tala otia beauté kuna. Yo, on a problème. Tala otia beauté yo kuna. Tu es à l'aise, non? Bongo nde malongo na mosala. Tala. Bellevue. Zelat, coming te otrime. Okotrime, toza na yo awa. Nayebisi yo. Mama, natikeli bino bomengo ya vie, yango natipaki. Bokende mpe koluka ye, boyebisa esala asala mpe bino. Comme ça, moi je me limite là. Na se sentir vraiment essoufflé, hein? Nakomi au point. Merci. Merci pour tout ce que vous avez fait. Merci. C'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur. Bon, si on va trouver malheur, zani. Pour moi, monsieur. Sikoyo bonheur, otrouve bonheur te, parce que nga nayelaki ogi. S'il te plaît, maman. So otya parole, opesa mwa nsima loboko, ondima kutu, ozamina eloko mobo na sia nakodécortiquer, osala na nga ngai na ngai o nini talon wana ngai labolaki lelo oya nango pa nakodécortiquer. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes de retour. Là, vous venez de suivre l'extrait de votre série Misanthropie. Oh, déjà, euti kosila na 11e épisode depuis un jour passé déjà na Bellevue Télévision. Mais basupprimer yango te, mpo eza na bato misusu bakanisaka ke soki série esili, c'est-à-dire nga mpe nasuki kotala yango wana. Non, basupprime yango te, etikalaka wana. Donc vous pouvez encore kozonga na premier épisode, obandi kotala ti na 11e épisode mpo ocomprendre mpe makambo mosusu oyo donc ocomprenaki te au départ. Elle s'appelle Demer, toza na ye déjà na plateau awa. Mokusa Talo, bonjour. Bonjour Norota Dingalapa, bonjour na bandeko nyonso bolanda biso, famille Libota mobimba, ba amoureux ya théâtre populaire, ba winners ya demeure officielle, bandeko balingaka Norota di. En tout cas, mbote na bino tout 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 bozolanda biso na demeure officielle na Afrika mobimba, enfin na Top Media, Top Media Télévision. Ouais, je comprends. Et bon voyage, enfin bon séjour na esika zwami. So mpe bolanda biso na deuxième chaîne na biso Empire Buzz. En tout cas, ozala mpe kaka bien. Voilà. Voilà, Demer Nyangi, outi kolanda extrait, hein, ya série na biso Misanthropie. En tout cas, ebandaki na succès, gloire à Dieu, esili. Cette fois-ci c'est 11 épisodes, hein, ça fait longtemps, hein, maman akoma na au-delà des 10 épisodes. C'est quand tu vois autant d'épisodes par rapport à la série O, selon yo, ekozala par rapport à quoi? Liboso bato bande mpe kose plaindre ya une période akoma mpe kobeta ba 12 épisodes yango, mais sikoyo namoni mwa ba deux films oyo elandani, on dirait azongeli yango nde tobande koloba. Azalaka na mambo ebele akoloba. Soso totali ba film kaka oyo tozomona mikolo nyonso azokokoma, le temps est devenu tellement mauvais que misanthropie eza mpe forme mosusu ya kolakisa biso sorcellerie, ce côté démoniaque ya makambo oyo ezokoleka na kati ya communauté. Ah oui. Ozomona, totali film oyo na œil moko totondi te. Ah oui. On aurait souhaité que Vini atikala en vie, atikala en vie, acomprendre mwasi nini oyo abalaki. Oyebi, ngai nalingaka te moto atire leçon. Moni tobanda koloba na ayoka ye biso te, tala akenda. Non, il faudrait moto atire leçon, aza en vie, azomona conseil oyo bapesaki, ayokaki te, azomona conséquence ya bachoix mosusu. Okolokota mwasi moko boye, omoni osepeli na ye parce que azorépondre na bacritère ya apparence physique. Très bien, ah oui. Oyo hein. osepelaka nango, mais est ce que âme na ye, est ce que kati na ye ekozala eloko oyo eza na bavaleur? Tozalaki na mwasi moko lokola Cardozo oyo azobeta mobali parce que mobali alobi na ye sepe na eloko te, asiliki mpo azozwa mpe mambata, azotia mpe likolo ya nzoto ya mobali. Mama bokilo asakani, azwi mpe ya asimbi ye. Mama bokilo asimbi babelle sœur, mais mobali lokola azalaki emporté par l'amour oyo azalaki nango envers mwasi na ye, akokaki koempêche babiloko ya bongo te. Très bien. Au nom de l'amour, azo accepter tout et n'importe quoi. Très bien. Peut-être parce que na côté moko boye ya vie, la femme correspondait na bacritère oyo mobali alukaka. Oyebi, tokóma na baniveau moko boye, ofaire comprendre bato ke critère physique oyo ozo koluka eza critère ya personne idéale oyo ozala na ye na vie te. Alléluia. Wana toke na évangile, hein? Okosepela na koki parce que omoni ke akoki okitoko, oseke na kati eloko ya kitoko eza. Eza. Nzoka akoki vide. Vide, oui. To eza eloko opola. Ah oui. Nde mwasi oyo Vini azalaki na ye, komona Cardozo mwasi kitoko, mais kati na ye mabe. Ezali Na mabe, oui. Aza mutu ya envie au point où akoboma mutu mpo azwa eloko oyo alingi. Donc soki ayebaki ka osala makambo osala eza nango normal, mpo ni fa aboma Vini, ifa aboyaka Vini, abimi, bamona camarade na ye. Ozomona, toza na baninga oyo après liwa na biso, yango omona so okufi, moto azali moninga no, peut-être ota esu bandeko no te, ota esu famille no te, biso na ndako nayaka esu te, abenga lisu bana no te. Ah, ndenge nini oyo azalaki ndeko mobali na nga, ndenge banda mobali na nga akufa, toyokaka esu te, amonanaka lisusu te. Amonanaka lisusu te, parce que après la mort, les gens tournent la page, la vie continue. Biso mo nde toya boye, toya na baêtre cher na biso, tokufela na bafamille na biso, tobeta lisolo na bango so mikolo nyonso te. Ah oui, hein. Soki obandaki koconsidere motu lokola son frère, même après liwa no, kosimba mwasi no te. Jamais. Eza nango likambo te oyo azalaki na molimo ya sirène to ya envoûtement, séduisaki soki mpe Blaise ti na niveau ni, ça n'a rien à voir avec ça. Blaise aza mobali, aza motu azomona ke mwasi oyo azosala nga baavance moko boye oyo nakotiela yango barrière. Barrière. Ye moko apermetaki ke baporte mosusu efongwama, oui. Ozomona, ntango ozovanda na kati ya relation amoureuse, il faut oétudier le temps, oétudier attitude ya partenaire na yo oza na ye, ata na kati ya mariage. Mabala ebele ekufa kala, mwasi aye osutuka na retard. Likolo ya discussion mwa mokie, mobali aye osutuka na retard likolo ya discussion mwa mokie. Yo olekisi mongo na biloko, mongo nini oliaka kaka boye? Non, non, mongo eleki, eh, banda kalaka, mikolo nyonso okoma kaka boye, okoma kaka kolekisa mungwa, naliaka lisusu bien te. Chaussette na ngai eza ka likolo ya chaussette, makambo ebimi na nsima ya chaussette otie, eh! Obombelanga nyonso na motema, yo oloba te. Tala nani, pongi eza liwa. Yango wana ifo koyebaka mutu nini ozolalaka butu nyonso, ntongo pokwa pembeni. Oui, c'est important vraiment, c'est très important ça, oui. Vini azolala na insécurité pembeni ya Cardozo, Patience ya le ya buzoba pembeni ya ya Blaise. Parce que mwasi oyo olingi, ntango okutani na mwasi nzoto mikie, dis-toi que le temps ekochange apparence physique. Oui, et surtout que c'est une femme. Soki oza na, soki okutani na motu moko bozalaka na ye, oza na couple, azoyebisa koka ngai alingaka basi ya nzoto mikie, basi ya nzoto mikie wana boboti te. Il faut oyebisake mpe, mais yebaka ke so naboti na kofungwama mpe, oui. So naboti na kofungwama, est ce que oza préparé nango ou pas? Mpo soki alobi kaka te nga critère na ngai eza kaka basi ya nzoto mike, ekomela bino problème. Problème, oui. Mabala ebele ezokufa lelo parce que les gens n'ont pas été attentifs. Tala kaka réaction mobali na yo pembeni ya basi ya nzoto mikie, tala kaka réaction mobali no pembeni ya basi ya minene. C'est-à-dire so omoni, eh, ye mpe mwasi monene makasi boye ndenge nini? C'est-à-dire yo mpe faut oyebaka, faut se maintenir. Faut faire très attention, oui. Parce que tozoperdre mpe biloko mosusu mpo eloko oyo atiraki mobali pembeni na oyo obomi yango. Yango omona mobali mosusu akuta nano olata jeans, t-shirt, talon, yo okoma olatela ye roba maputa, yo okoma olatela ye kaka biloko ya milai ntina makolo. Mobali avandi, alobi, nga nalingi boye te. C'est vrai qu'akomi mwasi, mais ya badepani akomi oluka bafille ya bajeans libanda. Très bien. Yo ntango bazwa kozonga yo na ndako, yoka na monoko, mais ngai naza mama. Oza mama, oui, ya bana na yo, mais oza mwasi na ye. Na ye, donc epa na ye de oza mwasi na ye. Il faut oluka ose maintenir mpo okoka kocontinue koattire motu wana na sens ya eloko azo kolinga. Très bien. Kolingela ose mettre en actualité. Omoni Leya, soki peut-être Blaise akutaka ye, aye na ye monene na ye mbinga, aza na bastyle moko boye, mpo Blaise ake ebima na mwasi ya nzoto mike te. Abimi na Cardozo, mwasi ya pembe mpe kaka. Nzoto minene. Mais quelle est la chose, l'épice dominant eza nini? Ndenge ndeko moko azalaka na TikTok, Yannick Bola, je pense que c'est comme ça babengaka, abeta so épice dominant, asalaka ba TikTok, alambaka alambaka. Ndeko na biso wana mobali, quel est l'élément en plus que Cardozo avait? Cardozo aolata lokwa jeune fille. Cardozo aza na mwa kibolenge na ye wana. Donc, kibomwasi. Rajeunir relation. Malgré son âge. Malgré son âge. Très bien. Boya ozwa coach, hein? Azo coacher. Mais Lea Ndaya amitiki na monene. Nazela kaka mobali. Bato bayela biso discours ya oloba wa mwasi bonyokomaki na ye, bobandi na ye na pasi. Non, mais au fait, ça c'est une chose, mais continuer à donner envie, à tirer l'autre, c'est aussi une autre paire de manches. Et ce devoir-là, c'est pas seulement à la femme. À la femme. À l'homme aussi. Nga pe nalingaka na nga tablette de chocolat. Nga nalingaka na nga les hommes au ventre creux. Yo nabalaki ozalaki Guilin ya nzoto mikie. Nabalaki ozalaki Alino ya nzoto mikie, mataille mannequin et tout ça, tout ça. Kolia fufu, naliesi yo, naliesi yo, naliesi yo. Surtout oyo elala. Ale encore ezalaka ekoma nayebi te bato bazala na système ya oloba en tout cas mi mobali no banda bali oyo ya monene te. Monene elingi oloba stabilité na mariage te. Ah, vraiment. Moto mosusu aza ne moto ya nzoto akofongwama, moto mosusu aza na moto ya nzoto akokangama. Oui, c'est ça sa vie. Ozomona stabilité na motema na stabilité mentale nde le plus important. Ale omona boye, mobali abali, akomi na libumu monene, yo ye monene, mobali aye mpe libumu monene. Mobali akomi na libumu, ezopermettre bino te bosala baje wana bozala osala ntango azalaki nzoto. Nzoto mikie. Bolanda na bambangu, bokima na bambangu, bobaluka, bobaluki, bose roule, bokosala yango osuke. Mobali oyo abandi okango des fois lase, agunzami boye, akangi. Ya ye moko akokanga te, komi avandima yo nde fo ya okanga ye lase. Ah, Nzambe wani. Ozomona, c'est-à-dire biloko wana nyonso efaire perdaka. Il faudrait bacouple, ntango ozokende na mariage to ezokende na kati ya relation, base rendre compte ke moto naomona lelo ozala boye te lobi. Lobi, oui. Tolingana aujourd'hui et pour ce qu'on sera demain, demain. Parce que ezalaka mobali agarde na ye taille na ye, aza kaka mannequin ventre creux, mais jour mosusu asali accident, aperdre makolo, taille mannequin omona ndeni so aza esu na makolo te. Akomotambolaka na velo. To mwasi akutani na problème moko boye, liso ekufi, to akomi baba, to aperdre eloko ne moko boye ya nzoto ebandi ya kobakisa ye plus na beauté na ye, ozomona. Mais également esololeli ya moto oza na ye na couple ezopermettre yo oyeba si y a encore quelque chose quelque dedans chose ou pas. So bobengana banda ntongo ti pokwa, napesaka exemple moko. Mon chéri auti obima ati. Natuni kutu, ça te fait comment lorsque tu lui vois bien habillé comme ça? Ntango na ye so na bina mesani na banda olata bongo banda. Kala. Abimi, asali même pas 20 minutes, atiki biso totourne, mais ye wana auti obenganga te, ya dérangement te, batiki nga na otourna. Abengi yo we. Pourtant ayaki na ye kaka, aza oleka na ye, aoke makambo na ye, ayaki, amoni nga, nasololi na ye mpe makei, abengi nga lisusu eti tosilisaka émission, peut-être tokota na deuxième émission, aobenga lisusu, abengi ta okoma, parce que tomesana bongo. Enga mpe so nasimbi téléphone na okoma, à moins que tozala peut-être toza esika moko, mais à chaque fois quand il n'est pas là, quand il est au travail et tout ça, tokomanaka. Mais maintenant, ntango rythme moko boye boalaka nango na kati ya relation na na relation na bino. E ozala esu te, eza parmi baélément déclencheur ya koluka koyeba: ah, tobenganaka 12 fois na journée, nde nini tokiti na 6? Batemps vide wana ekomi compense na nini? Alobaka na nga na ndenge mwa bo, aloba na nga ndeni le ya ntango kaka Blaise akomi mobali aye, akenda kala, efo ayamba yo. Atikaki yo epa na bango. C'était à peine que Blaise lui parlait. Peut-être que ye et puis même Blaise oya naki le azokamwa, ayebisi nga te ke non, oya ndenge nini. Mpo ayebisa yo na telefone ntango bosololaka, est ce que ozalaki attentif? Est ce que et puis bobandaki osolola masolo nini? Nini akoma obengo na intervalle nini? Est ce que as'intéressaka na yo susu kaka ndenge abanda kos'intéresser na yo na kala? Ah oui. Est ce que azalaka na yo kaka ndenge abanda kozala nao na kala? Tozalaka attentif, topesaka température ya relation na biso de temps en temps. Très bien. Topesaka température ya bamariage ya biso de temps en temps et opermettre oyeba so si tu es toujours avec la même personne ou pas. Badivorce esi esalami ebele na bamariage ebele kala. Ekomi kaka nde sur papier. Après, ntango baye koréaliser yango, ozomona moko akoma kotambola na bic, alukaka kaka papier kaka mpo asigne kaka do divorce, et puis afanda na ye. Mpuku alekaki awa, mpuku alekaki awa te. Couple moko evai na ndako, mpuku alekaki awa, mpuku alekaki awa te, baswana, bakabwanela yango. C'est-à-dire les vraies raisons ekoka kosalaka bokabwana, vous n'avez pas eu le courage de l'assumer, ya oswanela yango. Mais eloko ya ntina te nde eza pièce maîtresse, élément déclencheur ya kokabwana na bino. Bokabwanaka te, bokabwani. Et c'est fini, c'est parti comme ça. Très bien. Il faut tozalaka attentif na barelation na biso. Il faut tozalaka surdoué, il faut tozalaka ouvert d'esprit, il faut tozalaka vraiment sensible à chaque chose, à chaque chose qui se dit et à chaque chose qui se fait. Qui se fait. Eloko mosusu il faudrait bandeko baretenir na film oyo eza mpe que bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko mibali te. C'est un fait. Mwasi ya mbinga lokola Mimi aoyebisa ya na mobali ke mwasi asi akoli, omoni te ke mwasi no akoma okoma mokolo. Mais ye moko, tala forme azalaki nango. Aza mpe mwasi mpe ya mbinga. Ya mbinga, oui. Mais ye nde azopesa conseil. Que non, esi déjà asauté. Asi asauté le mosusu. Ye opesa conseil yana po ani? Po ye aotala e ye nanga mobali aya na bambongo na ye. Lokola ye Mimi moto abandaki kosala bamakambo nyonso ya Blaise, aomonaka on dirait le mosusu Leya soki acontinuer na yaya, on dirait so batie Leya na ndako ya korécupérer bacope wana ya bando ozwa bamive te. Alingi yaya wumela nanu na koluka nanu mwasi na kobetabeta misu libanda, peut-être po azwaka bamive, ou encore jalousie ya kibomwasi ekozala e ndeko na mobali apesaki bambongo e nga nasepelaka na nga na ye te e ye soki nini. Donc c'est-à-dire nga kutu libanda na relation stable te, na mobali ya malonga te, ye nde avanda à l'aise. Des raisons peuvent être multiples. To mpe asepeli kaka na yo te. Très bien. Parce que mutu nyonso tuta asepelaka na mutu. Na mutu, oui, c'est ça. Mais tala sikoyo danger: ce que les gens te disent ne doivent pas influencer tes décisions. Tes décisions, oui. Il faut continuer kozala maître ya bachoix na yo. Même mwasi oyo yo poni, soki olingi oboya ye, boya ye mpona baraison na yo et non mpona baraison ya bato baincitaki yo boya. Parce que Blaise aboyi Leya mpona baraison ndeko na ye apesaki ye, yango aboyeli Leya. Mais baraison ndeko na ye apesaki, etala esika ememi ye, tala esika ememi ye. Soki azalaki capable ya koboma Vini, soki camarade nayeba lisolo te, soki camarade nayeba likambo wana te, donc alingi avanda mpe na dozo bongo ya bandeko nde balingi baboya, me baa na choix te, motema eponi. Tokosala ni on accepte. Alelobi ntango alingaka amona mobali mosusu ya baforme mosusu, alingi asala ni? Alingaki mpe ka aboma lisusu Blaise, akie lisusu. Donc voilà, c'est comme ça. N'épousez jamais les gens qui ne répondent pas à vos critères. Surtout ça. Voilà pourquoi quand tu demandes à Dieu l'homme ou la femme de ta vie, dis-lui: Dieu, donne-moi le désir de mon cœur, mais qui correspond à ce que toi tu as prévu pour moi. Parce que ta bénédiction ne se fait suivre d'aucun chagrin. Parce que des fois, ba choix na biso nde kosalisa biso erreur. Mais choix Nzambe nde faire vivre yo bonheur. Yo oza na critère ya moto aza na nzoto mike, mais mobali moko ya monene nde apesi yo kimia, paix du cœur oyo moto ya nzoto mike aopesa te. Yo ozolinga bato bamona ona garçon moko aza na taille ya Cristiano Ronaldo. Mwa tatouage ebele ebele na nzoto. Ebele ebele na nzoto. Atobola tobola matoi. Nga to na ndo kola ezali délire na nga. Garçon mwa nzoto mike, tatouage, mwa piercing, abwaki locks. Ezalaki goût ya jeunesse. Mais namoni ndeti goût wana ya jeunesse, olongoli kaka tatouage na piercing, mais ndeti etikali kaka te. Non, juste en passant, namoni ndeti etikali. Obeyokeke tatouage ya te. C'est ça aussi. Ah non, oui, okozala na raison, mpo namonaka e nyonso bankwala bankwala bankwala, mais nan te, c'est que faut na tirer d'attention lelo, faut na lelo vraiment mosala nosala yango wana, mais au moins taille. Tu restes toujours na logique na yo wana. Oza ka mutu. Mais avec l'âge, j'ai commencé à rajouter ce que je recherchais dans mes critères. Très bien. Ah oui. J'ai rajouté un homme éduqué, un homme instruit, un homme stable dans la tête. Responsable. Un homme responsable. Surtout la base, un homme qui craint Dieu. Dieu. Eza elengi koyeba kozala na mutu moko asambela koleko. Ah oui. Hein. Oyo azoyebi osambelaka te. Oyo azopousse yo ya koprier. Azwi baproblème na ye bisika na ye, atamboli tamboli kuna ye o bon, nayeli yo requête, otia na prière mpo Nzambe ayokelaka basi. Problème nini? Sambelelanga mpona dossier oyo. La base, un homme qui craint Dieu. Très bien. Bah oui. Hein. Parce que les critères oyo tozozala nango, lobi soki bacritère na yo oyo olukaki ozwi te, parce que faut to se rappeler, Dozo abalaki Vini pourquoi? Pourquoi? Dozo abalaki Vini parce que otalaka e age. Âge, donc, c'est leki. Nabala kaka, pardon, na se positionner, parce que le mariage est comme un synonyme ozala posé. Posé, or na ce n'est libala. pas ça. Le mariage ezaka étape moko ya vie. Soki ekomeli yo, ekomeli yo, mpo kokozala na mariage moko okoma likolo likolo nde ekuta obala te. Ozoluka kaka kolandela mobali, azongaka kaka retard. Retard, akoya donc, ndenge nini, okoma mal à l'aise. azosolola na nani, okomi préoccupé. Yango wana nakato te na Temps de la fin, na première saison, mama Moseka ayebisaka Leya Ndaya na papa JR. Bato ebele bakanisaka ke soki nake libala nde nake kozwa kimia na Kimia. libala. Or bato nde basalaka ke libala ezala na Ezala kimia, ezali kimia. mwasi na Na mobali. mobali. C'est ça. Ozomona sikoyo, soki obali oyo ezali critère na yo te, Très bien. Il faut banda sikoyo mpe kobunda, okoma koapprécier eloko oyo okomi nango. Mais moto aza na lipa oyo ye mo aponi na boulangerie na ndako, makoma otalaka mapa ezoleka na mito ya bamama, mapa libanda. Oyo bazobelela. Ya sani na ye eza esu na valeur te, oyo eza na sani ya libanda nde ekomi ya ye. Très bien, c'est grave. Yango wana, ntango oza kolinga mwasi, yo kaka critère na ye ezalaka nini? Nini? Alingaka nini? Tu préfères quoi? Distraction no ezalaka nini? Azorépéter yo sans arrêt ete nga nalingaka mibali, oza déjà na problème, parce que motema motu toyebi te. Au fait, tolobaka lelo ke mabali ebele, mibali nde bakoma kokufa, baotika basi ebele baveuve. C'est que badozo mpe baebele na bandako ya bato ebele. Baza ebele, oui. Babiso moko toza na bamaster, toza na bafrère hermoso azobetelo lisolo ya mwasi na ye, des fois ezodésactive yo baposa mosusu. Sikoyo lokola poison ekoma kopesama lokola mai. Mbote. Lokola mbote, bato mosusu bakoma kokabela bango baninga nde batiaki poison, nzoka baninga bato te. Tala nani, Vini, lokola autai komata poste, balobi e poison na mosala, nzoka ale poison na biloko ya moto oyo ye akokaki kolalaka, azoronfler monoko polele, azobanga te. Omoni ke pongi eza liwa. C'est ça. Parce que akoki kofine mpe na katikati ya butu. Na katikati ya butu, aétouffe petit, akufi. Akopompele mpe poison mpe na kati ya chambre epe akufi. Basi ebele baya kotuna ye: mama, yo nde mokolo mobali, todécider tosala autopsie to te? O te, tosala autopsie te, apema na ye kaka, azalaki moto baproblème te te, po ayebi. Azobanga secret ekobima. Lokola na mboka oyo banketaka na bango mpe te. Lokola mutu na mokili akotambola neti boye, ngai nayebi esika outi te, oyebi ngai esika nauti te. Tovandi nao a totourne nalexi journée mobimba na bureau, yo oyebi kaka naosala confiance na dab mobimba. Très bien. Ozomona, nakolia eloko na ngai na kati ya daba, batieli nga poison. Ale yo kuna omemi ngambo mpo na nini? Ntango akomaki, avandi na motu mosusu te. Azali kaka na yo. Bato ebele bakanga bango o empoisonné mutu, nzoka ayebi ata poison ngo te, mpoka lokola bamonaki ye na ye. Très bien. Moto akouta bisika nde lokola akenda kolia na nganda na baninga wana, bakomi na ngambo, nzoka aleli poison na ndako. Tobalaka basi, tozalaka attentif, et surtout soki oyebi kozwi obali mpona yo ozalaki pressé, ozalela eloko yango exigence. Ah oui. Ye olabunda Vini yango aya monene, ye azobunda Vini ya monene te, bapréféré aboma Vini po azwa mobali mosusu ya monene. Atikala à l'aise. Mais c'est ça. Mais maman, ce que tu dis eza makambo biso tozovivre yango na société. Donc soki mobali azo étouffe nga, alors faut na éliminer ye. Soki mwasi azo étouffe nga. Mpona éliminer, mpona continuer vie na nga bien. Or divorce ekoma nango la chose la plus simple, surtout soki okende yango à l'amiable, même justice ekofacilité bino. So eza nango eloko ya kobendana te, bobotaki mpe te. Divorce ya simple koleka wana eza te. Oyebi, na Kinshasa oyo, soki okende na bamaison communale, okamwe mutu na nkombo moko ebalani sept fois, mpo bazaka so bayokani te, bakabwani na bango à l'amiable, baozala ta ntango kolandela bapapier badivorce te. Soki bakomi kotia koélectroniser nini, bamariage civil, omona mpena mutu moko yo obali 5 fois, ndenge nini, basi différent oyo te, tokabwana. Et puis na bacommune différente. Na bacommune différente, je te dis. Moto abala na Limete, ake ebala na Kisensu, moto ake kobala na Bibwa, moto ake kobala, c'est-à-dire bazochanger. Aboyi atika batrace. Ya osakana te. Mieux vaut kutu kokabwana ke kotia bato na kati ya bacondition wana. Ozomona motema mabe nde yango totangi na kati ya film oyo. Misanthropie. Imprudence nde yango totangi na kati ya film oyo. Très bien. Famille osala nini? Moto aponi, abali, choix na ye. Bino ata bolobi, soki ezalaki choix ya moto asalaki, tala décision ya Blaise ndenge ngaki esalisi makala, mpo bakoki kokango mpe complice. Ah mais oui. Azalaki camarade na yo. Idée obala mwasi ya camarade na yo euti? Euti wapi? Baokango mpe, osali mpe prison, okei mpe okomi kosamba lelo, kosamba lobi, me olela yo na nani? Yango wana il faut faire très attention aussi aux amis oyo bozalaka na bango, bosololaka masolo nini, surtout mpona oyo etali couple na yo. Obetaka lisolo nini, lisu nini camarade wana atalaka mwasi? Yo olobi yango, ozwa mbote. Yo oyaka obeta moninga na yo ya mwasi masolo ya mobali na yo. Très bien. Mobali na nga na butu ezalaki somo somo. Oyo mobali na nga akabeli nga, oyo mobali na nga apesi nga. Tellement Delta azalaka obetela Amélie Wabei na Clémentine Papwe masolo ya boyiri tout le temps, ntina suka Amélie akendaki koluka abima na Na boyeri. Amélie alobi: ngai fayaki kaka nayeba eloko nini basi nyonso balandaka awa, mpo yo mobali no aza infidèle, nyonso obetelaka bacamarade na yo. Mwasi camarade nango mpe aza ata na mobali ya fixe te, ye moko azomiluka, akomi mpe curieuse, ekomi mpe kointéresser ye. Très bien. Ye baye kotala. Baami vrai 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 bazalaka esu te na mokili oyo. Baza rare, maman, baza rare, oui. Et même na côté ya mibali, soki otala ata Blaise ndenge abandaka kotala Dozo. Dozo. Yo kasi Blaise azali mwa moke, abandeki kocomprendre te ke mwasi ya camarade na ngai s'agitaka na miso na ngai. Ah, oui. Assurance na confiance yango ya nini yango oza nango, ozotika camarade na yo na mwasi na mwasi no alambelaka ye, camarade no ayaka kolia, afandaka wana, absence na yo et tout. Na absence na yo, légèreté yango ekomi na niveau. C'est pas, mes amis, moi je vous encourage pas, na absence na yo kolingaka te camarade na yo ayaka na ndako akomisa mwasi na yo master na ye, ke moi ke non, mwasi ya master na ngai nayebisaka ye nyonso sauf rien, ye mpena tokotiaka te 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 te. Les oreilles ici, mokili esalemi na liloba, mama. Pouvoir eza kaka na lolemo na biso, c'est à travers mama. Eloko mabe so ekoti lelo, ekoti lobi, ekomi kopesa makanisi, et des fois imagination ekoti ale, ekomi komema makanisi ya motu trop loin pour penser na baplace akoki kopenser te. Soki ka conscience elongwe ka mwa mokie, esprit animal wana, côté animal ekoteli yo, okomi koagir par instinct, vie ekomi kokee malembe malembe kobeba. En tout cas, baconseil ya boye, baidée ya boye bokozwa wapi soki awa te? En tout cas, coach Demer Nyangi. Kutu tosimbi kutu. Non, toza nanu, non, tozoya siko awa. Naza besoin nakota na prestation ya mama Bellevue, et puis tozoya nde epa ya papa Guy. Après papa Guy nde tokoti sikoyo na nzoto ya deuxième saison ya Temps de la fin. Bellevue bapesa ye figure, Bellevue bapesa ye étiquette moko boye: Bellevue faut alela kaka na bafilme, Bellevue faut akotisaka bato na mawa, Bellevue, Bellevue, Bellevue. Mais cette fois-ci, s'il faut kocommenter na prestation ya mama Bellevue, mpo namonaki eza na ndeko moko autaki Poto awa, alobi ete jour Bellevue akochange façon ya kojouer, en tout cas nakoya na koleka na télévision mpona kumisa prestation ya Bellevue. Mais na filme oyo Misanthropie, Maxi, si c'est Maxi, si c'est qui, nazobosana do kombo na ye. Mais Bondowe. Ndeti ye wana. Oui, moi joue non ndeni. Si je m'abuse pas. Asala film nini egangisi. Je n'ai même pas besoin d'entrer là-bas. Eza batu oyo que soit leki na plateau, faut bayoka ke ye pe alobaki ata nano aposa acte moko responsable te ou bien oyo ekotikala na théâtre ya Congo parce que mais va ta jouer mabe, a jouer ça batu ba film à succès. Très bien. Voilà la prestation de Maman Bellevue na Misanthropie na participation na ye. Nde tolobaki, tozongi lisusu écriture, déjà rien à dire. En ce qui concerne sa prestation, comme je l'avais dit l'autre fois, je réitère mes propos, Bellevue asala biso plaisir ya boye, c'est-à-dire air moko azobima na zone de confort na ye, azopesa biso bajeu mosusu, bastyle mosusu, parce qu'elle en est capable. Il est vrai que tokosenga saisai to esobe bachange mpena casquette na bango te mpo epesaka biso elengi. Elengi, mais oui. Lelo biso nyonso toza d'accord na Mr Spoon Gesho Ingange. Ingange, toleli oui. jeu na ye mabe. Mabe, nayebi papa si yo. Responsable mo abeti biso vocabulaire nde wana tobi abi Nayebi alinga si yo. kende te, azongi kaka bino mpo naza responsable nde toza boye biso tout. Je pense que toza d'accord, bandeko na ngai ya famille libota, bandeko nyonso bolanda biso, j'espère que toza d'accord. Très bien. Biso tozo parler même langage que vraiment Geshe fois joue barole ya responsable epe mingi po asali yango kitoko. Casquette moko boye oyo asali yango todécouvrir kitoko. lisusu ya Ata Gesho en Pierrot tout cas, non, non. Ndombasi mpe fo akoma kojouer mingimingi barole ya baresponsable e osale bien. Botika Pierrot kuna chez Coco. Mais vraiment moi kazaka mpena responsable, père de famille, il faut pas beta yango mpo Gesho asepe makasi. Donc Bellevue mpenza incarné rôle na ye nde tobandaki kozela yango, asaleli yango, mais esika moko afute ya kosakana te. Bellevue kosala esu bongo te. Bellevue so mpe nde yango ezwaki ye, alingi alakisa Aziza ndenge abandaki kotambola lokola saper, lokola Papa Wemba. Sikoyo atelemi, azobeta bakechi na siko, yoka Aziza wana nini zelo. Na mobali le mona aza sira, aza okamwa, asali asali, amoniki ezosimbaka te, yoka ye: "Oh, ezaka mponga mona ye bosala o te, osala nini? Tosepeli, ojouer bien rôle na yo bien, papa mama ongo koma ezo saper." Esprit ya Papa Wemba. Esprit ya Papa ekotela. Wemba. En tout cas nasepeli kaka na ensemble. Malheureusement toa pointure moko te, nga na no 36 37 nde naye kozwa basket wana. Mais sinon, en tout cas, style vestimentaire kitoko makasi, maquillage c'est bon. Ouais, bien vêtu, hein, film en tout cas mama ayaki makasi, hein. Ayaki. Te, namoni mpena donc ayaki. Azalaka na ye, balingaka komilakisa te. Non. Bino bokasi vie bokulu kaka bino, biso tout en espoir Papa Wemba sapé comme jamais. Oh, non, en tout cas, c'était très bien, j'ai vraiment apprécié. Et puis même le maquillage, j'ai senti que en tout cas fondation pena efandaki, base pena omoni ke non, efandi. Yomona Miss Do. Yomona Miss Do. Kasi toza wa nyonso tozoyokayoka yango, donc comprenez. Voilà, merci mesdames et messieurs. Elle a joué très bien, asali biso plaisir. Est-ce que tozele na rôle ya motema mabe, tozele na rôle ya kanda? Na kanda. Tozele na rôle ya liboma, tozele na makambo tout. Ye pene fo aningisela biso internet 2023 te, esila toganga. Mais apparemment cette fois-ci, constant on asali, c'est comme si mama akomi komi tia trop na bafilm, contrairement na ndenge azalaki liboso: "Je laisse les gens participer, travailler, et moi beaucoup plus je suis dans l'écriture." Mais au fait, so bomoni Bellevue alandisi boye mingimingi na barôle phare, c'est parce que justement c'est azopema kala mingi ta, ozwa mwa vacance na ye, mwa repos na ye. Azalaka soki amonani mwa mingi un mois, azonga mwa nsima, atikaka charge ya film na bato mosusu, genre barôle phare ekende mpe bato mosusu, parce que ye alingi azwa mwa pause, mwa vacances, à prendre un peu mwa recul moke, apema mwa moke. Parce qu'elle travaille. Parce qu'elle travaille beaucoup. Ye na Fally baa na besoin congé. Sikoyo, autre chose encore, oyebi ke en matière ya cinéma, production eganga banini, bafilm et tout ça, tout ça, c'est Bellevue. En matière ya banzembu, c'est Fally. Mais c'est terrible, hein? Oyebi eloko mosusu, Bellevue, il faut to comprendre tactique moko oyo ayaka nango. Est ce que boyebi que en vrai de vrai azalaki rôle principal te na film? Oui, aza connexe. Barôle phare ezalaki bavini wana, bacardozo. Barôle phare ezalaki bablaise. Bablaise, oui. Léa Ndaya. Bato bazali mpena bafarfar quoi, bagesho, bagi, baziza. Donc ye mpena azalaki mpenza farfar en avant te. Mais sikoyo, lokola c'est Bellevue, ata aza principal te, tokomisi ye kaka principal, ata aza na ye second rôle ou bien voilà. Mais ça s'est bien passé. Merci beaucoup, ça s'est bien passé. En tout cas, encore une fois, félicitations à vous. Poutine ya écriture à Congo, que le bon Dieu vous bénisse. Bon, continuez kosalaka boye. Je suis très heureux de savoir que ozo ko préparer pe relève na yo. Est-ce que ça trop tôt te? Est-ce que ça trop tôt te? Parce que je vis une équipe jour mosusu na surprenant mare mpo ngai naliaka mingi mpe na makayabu. Ngai nakende kolia mpe na makayabu, ngai nakende kolia makayabu na cuisse na dongodongo. Donc presque na semaine naliaka 4 5 fois. Mais jour mosusu na surprendre mare na équipe na ye, azocoacher bana, azo orienter bango. Il a trouvé que bandeko wana bazali na mayele, mais il faut orientation mpo baexécuter misala malamu. Ozomona yango mpe te ke c'est trop tôt? Il fallait nanu abomba oyo ye aza nango, apartager na bango, donc avec le temps de mare. Non, l'égoïsme est un péché, pénaliser, pas évoluer. C'est toujours bien pour elle, fongola champ, permettre que bato bayeba métier. Très bien. Omoni na mambo na oloba. Il faut que bato baya kosala epa na biso bacomprendre yango. Dodo, yoka makambo na oloba. Omoni biso bapesa biso baopportunité te. Ah oui. Hein. Biso bafungolelaka biso maboko te. Biso so toyekoli eza parce que toza têtu. Ah oui. Mais ntango tozobenda bato pembeni mpo tolakisa bango mosala, eza parce que lobi bakóma indépendant. Très bien. Totravaillaka na bato te parce que toyebi ke totravaille na bango éternellement, mais totravaillaka na bato parce que toyebi ke na minute wana toza na besoin ya apport na bango, ya soutien na bango. Tout ce que nous attendons na soki base retirer, c'est la reconnaissance. C'est la reconnaissance. Tout ce que nous attendons, c'est la reconnaissance. Yango eleki nyonso, oui. Yango nde eleki nyonso. Koreconnaître ke lelo so nakomi oyo naza, to lelo so nazwi oyo naza nango, to lelo soki donc eza parce que motu moko apretaki nga main forte, oui. Motu moko alakisa ye nga. Tala, préféré moto alakisi yo koloba ke moto akabeli yo. Ke moto azopesa bamboto aire nyonso. Ke moto, po mieux kosila, 10 $ esila, mais savoir esilaka te. Etikali éternel na moto, oui. Donc ndenge aza wana, oyo opesa bango eza richesse. Soki aya kobota, kosala nyonso te, ana besoin oyo ayekola boye, oyo ayekola boye. C'est ça qu'on appelle une équipe. Très bien. Ntango bokoyekola, boyekoli, boyekoli, ce que je vous ai appris, ce que je vous ai inculqué, so tosangisi yango, epesi force ya équipe na biso ti. Très bien, oui. Mais bato bakóma na lokoso ya koluka kokóma lokola biso tokomi, sans savoir par quoi nous sommes passés. Yo wana facilité ya koyekola mosala oyo ngai nayekoli en 10 ans, peut-être na 10 jours. Na 10 jours. Parce que ngai naye napesi yango formation accélérée, mais nga mpo nazwa maîtrise na yango, nazwi peut-être 10 ans. 10 ans. Mais yo, ntango yo ye, yo komi koenvier oyo ngai nazosala, okomi oluka même omarche na baplate-bande na ngai, okomi okoma épine na lokolo na ngai. Très bien. Okomi okoma pierre d'achoppement mpo na ngai, okomi okoma libako, okomi okoma problème, okomi okoma fardeau mpo na ngai, okomi même kocomploter na bato contre nga. Très bien. Tozomona yango, tozomona. Ozomona. Donc aza na choix te, il faut former bango. Très bien. Aza na choix te, il faut apesa bango, mais c'est à eux d'en faire bon usage. Biso okenda bamakolo na bamisala mosusu, biso tokenda tosala eloko, me bafuti yo te na fin du mois. Mais transport eza kutu te, transport apamba eza te. Banda YouTube, baoyebisa nga, baoloba eh, sala chaîne na yo mo, banda malembe malembe ozwa. Nga nabi te, nasala nano epa motu. Nasalaka nyonso, nasali video, nasali montage, na poste na chaîne, nakati coupure publicitaire, nasalaka nyonso. Mais mokolo chaîne wana abotolanga chaîne. Oyeba kutu te. Salaire nga na, au fait, natala, namona YouTube Studio, parce que nakata coupure publicitaire, nakomona 1000. Sikoyo soki mbongo ekita, ekita malembe malembe. Ye azoloba na nga YouTube na ye eza na problème, aolandela kuna YouTube, asenge ekuta futa bambongo mwa boye mpona olandela. Ta niveau aobubanga nga na se contentaka na 120 $ ya salaire oyo toyokanaka. Donc nyonso wana ezokipe ye kutu te. Ozomona. Mais nasalaka mosala wana nyonso. C'est grave. Mais lelo biso tozopesa bato sans condition, sans condition. Tozo apprendre bato, po tokokokanga mpe mitema. Omoi yo ndenge ozalaka na besoin kutu ya monteur te, na besoin caméraman te. Kanda mama, kanda. Mais tu collabores avec des gens parce que tu sais tout faire. Neti nga nde na boye, naza bavideo oyo na filma nga mo, nasala yango montage nga mo. Ya mpe na bavideo oyo tozotourne, baosalela nga montage. Mais chaîne na nga na fonctionné pendant des années sans tout ça. Nazalaka nga moko, nafongoli iPhone na nga, nafongoli telefone na nga, nasali video na nga, nazwi logiciel ya montage ya StreamYard, nafuta yango chaque mois. So naosala live na nga, nazo illustre belema, nazo illustre belema na sisi montage momba yango wana. Yango wana we. Naosala mosusu kutu vu koleka même bato mikolo ka nde naosala balive te. Naosala vu le mosusu kutu koleka bato oyo nyonso peut-être oyo tozosala na bango bavideo. Très bien. Mais il faudrait qu'on apprenne à respecter les personnes qui nous forment et qui nous encadrent. C'est important. Oyo biso tokozela na bango ekozala reconnaissance. Respect na moto ayekolisi yo koloba mbisi. Koloba mbisi, oui. Ata tobebani na vie. Oyo bolamu oyo tosalani lelo, il faut eganga koleka mabe oyo eye. Ah oui. Parce que mutu oyo alakisi yo kosala mosala, apesi yo richesse oyo kotambola nango partout. Partout, oui. Lobi na CV okoma expérience professionnelle. Nasalaki boye. Ele mosusu expérience professionnelle wana osalaki wana nde baengagelo yango quelque part. Ah oui, la vie est tellement compliquée. Voilà. Mesdames et messieurs, tozo kota siko na deuxième partie ya émission na biso. Avant tokota na deuxième partie, maman Demer, aujourd'hui misanthropie esili, mais Guy, finalité na ye. Na fin. Message nini ezalaki caché wana oh, peut-être il y avait certaines personnes oh ba comprenaki te, balekaki moins vite et à travers analyse oyo tozosala ou commentaire oyo tozosala sur le film oyo euti kosila déjà, Misanthropie, bazonga lisusu mwa mbangu mpo bakende kotala mpo bazwa lisusu mwa connaissance. Message oyo, faut biso to retenir que koenvie eza mabe. Très bien. En français, on dit: on ne chie pas sur la main qui t'a nourri. Nourri. Moto asali yo bolamu, yo kozongisele mabe te. Mais na sens mosusu, tokoloba basungaka mpe Nzambe. Nzambe te. Eza na motu mosusu akozwa likambo nde na valeur kaka soki asouffrir mpo azwa yango. Ah oui. Il faut asouffrir mpo azwa eloko wana, mpo azwa yango en considération. Soki anyokwami te, oyeba te. Soki anyokwami te, akorespecte te, azwa yango na valeur. Yango wana mpe balobaka mbongo oyo onyokwami te, mpona yango bautilisaka yango d'une manière abusive, donc voilà. C'est ça. Okobwaka, okokaba, parce que onyokwami mpona yango te, oyebi valeur na yango te. Ngai mpe 1000 francs ezalaka important à mes yeux. Ah oui. Parce que moni navandi na yo boye, totourne ti naotourne no deuxième émission ti troisième émission le nasala, na ozala obligé ya oke kosupervise émission osala na Dorcas, nalandela. Moni ntango yo osilisa, ça fait lokola trois émissions dans lesquelles j'ai assisté. Ntango yo osilisa, yo obimia, nga natikali, Beve aoya na otourne na Beve. Pendant ce temps, naa na baémission na plateau na ngai, nga mona na baémission na ngai, tala mosusu misato ifo nasala na live mwa makasi ifo nasala na moi awa. Balive ezwanga 2 heures du temps. Après live wana, il faut nasala bavideo na bavideo mosusu na koenregistre mpona komi na système ya kokotisa bavideo, ya kokotisa na bavideo mosusu nazosala nini. Et puis na deuxième chaîne na nga, na élément na Empire Base, il faut nake kokotisa. Sikoyo mbongo na nga nazwango na valeur koleka motu oyo le mosusu ye mo avanda na kiti te. Tosisana na bino bémission ka motu ezobetwa, okoka te. Tellement pena tel que lobi, je suis arrivé à la maison na bani kolia 23 heures, na posa kolia ese sili, mais oye koraisonner: oh, j'avais pas mangé, non. Bavideo na ngambo ngambo na montaka osisi, oloba bilobaloba, après oke suko. Te, eh, bilobaloba te, oloba mambo ya solo oyo ezoconstruire na bavie ya bato, mais sérieux. Osisi koloba, ale yo wana okesa montage. Ah oui. Kaka même motu wana, toza 10 te, toza 1000 te, mais toza na choix te, il faut tosala bongo. Ah oui. Ozomona motu sikoyo akoya kosenga: ah Demer, s'il te plaît, na travaille na yo, to travaille, tosala. Osungi moto, opesi ye kiti avanda, olakisi ye mpe abandi osala. Lokola azwi koda poto. Lokola moto apoto akabeli 20 dollars, moto apoto akabeli 50 euro. Alaki ye. Amoni mwa bakombo bapele apoto, plus 233 ezokota, soki plus 33 ezokota, plus 01 ezokota. C'est-à-dire amoni yo ah, ezalaka nde boye. Donc aza lisusu eloko te. Yango omonaka ebele ntango balongwa na bachaîne na biso, bazala esu na succès te, basilaka. Mbala moko ake abandi koloba mwa biloba loba mwa 5 4 5 6. Bayambi ye mpo amanke yo respect, akoti mpe na babuzz, acréelo mpe bafausses histoires. Après lobi carrière esilaka te. Esili. Esili. Parce que mosala oyo bakendaka nango bongo te. Ah oui. Gi amonaki on dirait ye azalaki suka. Très bien. Oye kosenga eloko na pasi, oki Junior abisi, Junior abi ngai nazali na ndeko na ngai oyo efai natia wana. Natie ndeko na ngai te, natie mutu mpo chef na ngai alobi na ngai na totie yo. Mais tala eloko oyo osali, oye kokosela moto amemi yo na mosala makambo, oye koloba mabe na moto amemi yo na mosala, oye koinculquer, oye kokotisa bamakambo, oye koinciter à la haine, ocréer révolte, alongwe mosala, oyoki mpe soni te, ozwi poste na ye e okomi même mpe koclasher ye, kobwakele bambwakela. Le bien mal acquis ne profite jamais. Baprofitaka nango te, mama. Tala bien mal acquis, lelo tosuki wapi? Ye wana mosala esilaka te. Esili. Est ce que ye na plan na ye ayebaki ke papa Serge akufa? Jamais, wana ezalaki kaka Nzambe. Yo nasepelaki na scène wana, nasepeli na scène wana ntango babika pasteur Serge akufi na biyoka niveau ya intrigue oyo Belvi amemaka biso. Sikoyo mutu azalaki lokola appui na yo, lokola parapluie na yo, osani mwasi no azalaki kokanisa lokola ke Gesho, lokola aza mwana papa Serge, akoyoka, akorespecter. Dacosta. Plutôt Dacosta. Lokola Dacosta azalaki mwana papa Serge, akorespecter makambo papa na ye azosala, akorespecter makambo papa na ye azoloba, bacondition papa na ye atikaki de son vivant. Très bien. En pensant ça, à se tromper. Dacosta aza papa na ye te. Dacosta amonaki la mauvaise personne que Guy était. Guy était, oui. Mais heureusement que Dacosta était un peu plus lucide, parce que soki mpe Dacosta azalaki moto akomemama memama memama memama, moto asalelaka sentiment, Dacosta ngai se retrouver face à quoi? Face. Ana garde kaka ce même incompétent. Mosala nde anda osala ya malonga, akoma olinga na bureau, akoma osala boye, akoma osala boye. Parce que je suis sous la protection ya patron. Eza na bato mosusu baa na humilité mpo baa nango te. Jour kaka kozwa yango. Jour akozwa humilité, kosila. Mais eloko yo olobi wana, Demer, nga mpe si bayebisanga, mais nga bayebisanga nini? Omoni, Nzambe asala biso mwa grâce. Des fois bavie oyo misusu, bamaster ebele bazala nango, biso tokɔta te. Omona master mo bazala chez bango mo boye, bajeune na bajeune ere mo, omona basere bakendaka kuna mwa trop. So olingi oreproche, omona do yebiso yaya mpo nanu ozwa occasion te ya kozwa ndako ya yo moko. Jour okozwa ndako ya yo moko, ocomprendre yango. Masala nga moko, Patrick, à l'époque il roulait carrosse. Donc car na ye so bokutani na ye, musique ezalaka likolo, et puis faut azalaka na pembeni na ye, faut petit mwa pembe azalaka na car. Sikoyo nga jo mosusu natuni noko yo tambola kaka, alobi yaya, jour okozwa car, motu lokola yo okozwa sida le même jour. Ah, ya solo we yaya, tala yaya, mpo nanu okutani na makambo biso tokutana nango te. Mais aujourd'hui, des mères, je prends l'avion, aujourd'hui j'ai une belle voiture, aujourd'hui j'ai un appartement, mais natikala komona place etinda ngai te démarrer motuka, kende kosala boye, kende na ndako, kende sala boye. Na yo ozalaki déjà na bavaleur, oyebaki balimite oyo opesa. Voilà. Ozotambola na baprincipe wana na kozwa na yo. Très bien. Oyebi, eza na bato mosusu eza deja na kati ya bagene na bango. Azalaki deja mobulu, eloko bande koempêcher kaka koappliquer yango eza mbongo. Mbongo, oui. Lokola mbongo ezalaki te, moyen ya appliquer yango ezalaki mpe te. Sikoyo aza koappliquer yango parce que mbongo eye. Nasala yango en désordre. Nasala yango sikoyo na désordre, na se contrôler te, na se maîtriser te. Très bien. Nakende nango bongo mpenza, nakende nango na bandenge tu, na baniveau tu. Non, na vie faut kozalaka très attentif, kozala très attentif na oyo ezokomela baninga, parce que soki ozotala baconséquence ya mabe oyo ekomelaka baninga, yo moko omitia discipline. Parce que imaginez-vous que agarde poste na ye, agarde nyonso, aocontinue osala. Gesho atanga aa na CV. La vie ale sourire, alinga azwaka mosala. Ah oui? Mais ge akoka ozwa sida te. Abebisi mpe vie na ye. Abebisi mpe vie na ye, amemi mpe na ndako. Akobima mpe na mwasi ya ndoki ti. Neti JR na première saison ya Le temps de la fin. Ake ekutana na mwasi ya ndoki libanda. Siana. C'est-à-dire akokutana na baréalité ebele oyo ekoki okomela efaire chuter ye. Et puis maladie na vie ezaka sida. Sida te, ouais. Hépatite ekobome mpe. Nous avons même les IST aussi qui tuent. Donc, ce ekoti mpe Ozomona. Na nzoto na yo ekokomemela ba problème ebele kozwa ebele. ekoki okomisa mobulu te. C'est ça. Mbongo ekoki olongola valeur oyo oza nango te. Très bien. Ah oui, hein. Au contraire, plus tu as l'argent, plus tu deviens prudent. Parce que baninga bakokoma jaloux ya kozwa oyo ozwi. Yo ozwi wana. E basaleli yo nango mpe mabe. Mais également koenvie poste ya mutu te au point où osali nyonso olongola ye. Olongola ye. Kolobanda. Mpo otikala Parce que gesho, eloko nyonso alingai aloba, elingai ezwa ye, parce que la parole a une puissance. Baloba mabe, bakuta nango Na kati ya mabe ekozala. wana te. Karma ebeto kaka. E soki lisusu akendeki kofundo na makolo ya Nzambe, akendeki kolelelo na makolo ya Nzambe, pire encore. C'est grave. Mais également soki akotelaki ye nganga, soki abwakelaki ye mbasu, Mbasu. soki akenda osala mabe, Ekozwa yo kaka okita. Elingaki Omata. ezwa ye kaka ekitemata ye. Protection nini azalaki na yango? Ozomona yango na ndako ba un bon chef, il faudrait oyekola koyoka bien et surtout kosengaka discernement mpo okoka koyebaka kotranche baproblème. Très bien. Koyekola kozala na discernement mpo trancher baproblème bien, parce que okokotisa mbuma mabe oye na ye pembeni. Très bien. Parce que Gesho nani, Dacosta dit quoi? Dacosta dit que Gesho ye eloko aza osala ezalaki, balobi tooteka eloko 20 $. Gesho ake eteka nango 50. Aye na 20 $ ya entreprise, arécupéré na ye mive na ye ya 30 $. Lokola abetelaki gi lisolo, amema ye ngambo yango. Toute vérité n'est pas bonne à dire. À dire. Secret nyonso eza secret ya kopesaka te. Baku misusu osala cope na yo, eza cope na yo, e soki odécouvrir ndenge na oyo oliela, même si peut-être ekoparaître mabe à un certain niveau ou pour certaines personnes, mais eloko ya yo osala nini, bomba. Gobe yango kaka yo moko, papa. Sikoyo Dacosta nous apprend que ntango gi akomi lokwa ayeba ye tactique, azo utiliser même tactique wana mais en pire. Azo utiliser même tactique mais en pire. Donc il pouvait même faire chuter l'entreprise. L'entreprise, oui. Yango tozalaka mayele, toyebaka, toréfléchisaka. Eloko mosusu motema epousse, ezo incite oyo tosala yango, ezopesa mposa kosala yango te. Ata bato baleleli oma misu ntina makolo, mieux vaut bandima okoba motema mabe. Tika. Il faut faire les choses par conviction. Parce que même la Bible dit: ce qui n'est pas fruit d'une conviction est un péché. Péché. Tozobeta masolo lelo et tozosepa parce que Guy finalement Gesho azo a récupéré poste na ye. Supposons que Gesho a récupéré poste na ye. Conséquence. Voilà, mesdames et messieurs, je m'excuse. Nasi mpe Belvi alapi. Nani? Prochainement, soki osenga Belvinde mobali aza eloko. bongo soki obeteleka lisolo ya famille ere oyo. Aoyoka te. En tout cas, akoyebisa bino boza na besoin nde libala na ngai ekufa. Ngai mpena na mobali na ngai topani ata. Ah oui. Talaka Gesho akóma ti na niveau atikala mokie asimba agangele te. Non, Gesho a drôle e misanthropie. Non, tala naza nango nyonso, chaque jour natala yango na télé chez moi. Voilà. Prenons d'abord l'extrait de la deuxième saison ya film na bino Le temps de la fin, et puis on se retrouve tout justement après, une façon ya ko commenter na extrait oyo bakotiela biso et puis le pourquoi Bellevue a choisi kosala la deuxième saison ya film oyo Le temps de la fin, pendant que Le temps de la fin oyo euti oleka nanu ekokisi ata un mois te. Suivons. So mama linga. Mama sani deko. Kasi. Nga mama tana sani na boto na bondumba. Je n'ai pas confiance à lui parce que je connais pas son cœur. Nayebi te, ex, il est converti. Pour de vrai, je ne sais pas. Osanya we matanga. Bilobaloba, tika bilobaloba. Ah, tika mawa. Nga lokuta te. Ozondimela amen. Amen na yo yo. Oyo biloko ya bato mosusu bokomonisaka mpe masumu mpe na tali yango na kalilo na fingi yo imbecile na yo. Bandeko na nga, bitumba na vie ya mwana Nzambe esilaka te. Okanisa te so oza célibataire, so olongi célibat obali nde bitumba esili non. Nouvelle kaka eyelaka biso ake Sarah akufi. Ba temps eleki deja ebele ka nde olobi tomonana kala ba temps eleki ebele. Derka. Ok, madame Nanga. Serge. Quoi? Osa ba aventure pe kolanda so. Na ndako chacun fait ce qu'il veut. Kitelanga na voix. Eh, ya pas de kitelanga voix. Kitelanga voix. Eza nde basuka kolanda nga na nsima te deko. Eh, olanda nga nsima na ndenge nini na sens nini? Biso biso les 30 yango c'est que 29 nyonso wana bazalaka mwana ngo bien. Bana ngo bien puis sans identité. Ah, posa nazwa mbongo ebele nasunga eh, bandeko na nga nasunga famille na nga donc nazala na motu monene. Eza bato ebele motema evimbe ekoma na problème pourquoi parce que alingi nyonso ya mokili eza ya ye baoyo bakobala bazala bana na ye baoyo bakobonga bazala bana na ye. Nayebi ke ofinga nga naye kaka namona telema na namona yo kaka baluka na oya pembe na nga te baluka eh, baluka kaka natala yo. Nyao misuni, donc on est nyao misuni. Non, mara nyao, to mabi nyao, c'est nyao. Même si misuni, même si misuni. Voilà, merci de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Vous venez de suivre l'extrait de votre film Temps de la fin, deuxième saison au Ezokota Lelo. Lelo mardi à partir ya 16h30, vous savez que Bellevue Télévision kuna erataka te ce tout mbala monde kotaka. Mais rapidement na kosalela bino mwa historique ya Temps de la fin première saison ezalaki juste na 10 na 11 épisodes. 11 épisodes. Na 11 épisodes wana la toute première épisode eza na 210K. Donc 210K eza 210 000 vues. Ezali na espace il y a 3 semaines. Dernier épisode il y a filmé oyo 11e épisode eza juste na 2 semaines seulement. 2 semaines aza na 200 donc aza na 166 000 vues. Donc 120, donc 126K, ce qui fait 126 000 vues. Mais cette question nazolinga natuna yo nanu Demer. Il y a même pas 2 semaines, 3 semaines depuis que cette série est eu fin. Là, Bellevue a eu proposé biso deuxième saison. C'est quoi la motivation d'abord? Ya koluka kosala deuxième saison na espace il y a 2 semaines. En tout cas, na sepe na stratégie asali ya koti film mo na katikati avant. Moi je pense que eza pe pona to bunga histoire te. Tozalaka na histoire. Très bien, très bien. Tozalaka na histoire po tozalaka wana. Et c'est une très bonne idée. Nga na sepeli nango déjà à proposer biso yango et ba chiffres et la clip peut que Temps de la fin zaki film oyo enseigné qui makasi. Très bien. So je me pose la question de savoir retour aux assomo parce que tour ba tcheli biso Siana. Siana oui. Na affiche Junior Azawana, mwana ya mama Milo akufi. Qu'est-ce qui va se passer? Quels sont les éléments oyo bakobakisela biso? Côté nini wana ya intrigue nini lisusu ba va komemela biso. Très bien. Est-ce qu'Aziza okutana na Siana na nzela? Est-ce qu'Aziza? Parce que Siana azalaki vraiment nini remarquable était la première saison. Et puis Sylvia Lobel était la première Oui, oui. Et puis tu habites so Saint Paco azalaki complice na bango. Très bien. Ozomona, donc toa encore na makambo ebele ya koapprendre. Asali bien, tozela pena deuxième. Nga na nzala ya deuxième saison wana. Baparticularité nini oyo okoki koimagine ekozala na deuxième saison? Te, nalingi kospoiler film te, nalingi mpe kosala basuggestion te, nalingi tozala nde na surprise. Effet surprise ezalaka bien. Neti boye, nga nayebi si yo ti Siana, toyebi te soki akutana na Aziza. Nani, Sylvie aloba mingi te, toyebi te so Pako azalaki complice na bango. Donc makambo eza ebele. Ese Bellevue azongana na Omari? Bellevue bakolandela eti wapi? Ok, c'est-à-dire bamakambo eza Leya nde na papa Jr. Est ce que papa Jr, ntango ayebi vérité, nzoto ne yaki mobali ezongi? Ezongi. C'est-à-dire so toyebi to nomi tuna makambo eza nanu ebele. Ebele, oui. Et surtout mpe ke faut oyeba ke bakomba mosusu tokutana nango na vie eza mpe baporte ya bafamille na biso. Baporte d'entrée mosusu eutaka bafamille na biso nde efongoli baporte epermettre ke bamakambo mosusu ya mabe ekomela biso. Ekomela biso. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Mais Demer, ozobanga te ke deuxième saison oyo eleka la première saison? En tout cas, soki eleki, esalanga plaisir. Parce que Bible même ebaka la gloire de la seconde maison sera plus grande. Donc soki wana mpe eleki lisusu, eyosala biso ka bien. Parce que justement, c'est ce que nous souhaitons. Très bien. Merci. Ta conclusion ekozala nini par rapport ya théâtre ya Congo et la participation, l'implication? Il y a Bellevue qui a donné, jusque-là, nous constatons que une grande partie ya vie na ye apesi yango na mosala ya art ou ya théâtre poto kabwana. Eza entreprise na ye. Deux fois pesa pena une grande partie ya vie na ye pour la société na ye. Mais c'est au ministère de la Culture et reconnaître ba potentiel oyo bato lokola ba Bellevue baa nango. Très bien. Ba investir na kati na Très bien. Wana tosala appel boye na ba maman Barbara Kanam. Ye nde moto aza na FPC, Fonds de promotion culturelle, culturelle. DG na biso ya sika. Vraiment, tala bato kwa ba Bellevue. Aorganisele biso peut-être activité moko boye na compte ya FPC oyo etie en avant baartiste talentueux lokola ba Bellevue na bandeko mosusu mpo basala mosala na bango malamu. Très bien. Et Bellevue agarde kaka performance na ye oyo aza nango, mais abakisa lisusu mwa abakisa eloko wana na kati ya écriture et osala biso bien. Très bien. Tozozela yango vraiment avec impatience, cette deuxième saison. Enga na komotive lisusu famille libota, cette fois-ci tobeta ata 300 ka na première. Ouais, namoni appel na yo, bayokaki yango na misanthropie, hein, po Batala, batala. Bauti olamuka pena. Balamuka, famille. Balamuki pena, donc. Deuxième saison ya Le Temps de la Fin, bato baloba te bomoni asali deuxième saison etalami kutu te. Te, biso deuxième saison efo ezala likolo, deuxième saison efo etalama, deuxième saison efo ozala makambo. Ngai na Tadi tosala no émission moko lundi, moko vendredi. En tout cas, chaque début ya semaine, chaque fin semaine, boba nos émissions moko na nga na Tadi, na Tadi na Dodo, c'est-à-dire boba nozwa toujours émission oyo bana nosonga so to mettre à jour, to informer, to booster bato bakeye kotala. Hein, boyebi ke totournaka na biso baémission na bachaîne na biso respective, toincitaka bino, mais cette fois-ci boyebaka eza challenge. Bellevue asalaka ba deuxième saison te. Oui. Ah oui, donc hein. Topesa ye mposa. C'est un défi, il faut vraiment. Parce que bafilm ebele ezali oyo esenga deuxième saison. Yango mpe question nga nazomituna eza ebele, mama, mais pourquoi aponi kaka Temps de la Fin? Moko Bellevue azalaka mwa mosala epa ba Davina, oyo Davina abomaka ye. Abomaka ye, oui, je vois ce film, nabosani titre nango kutu, mais je vois. Il y a ce film là, il y a un autre film oyo Serge azalaki na bana ebele ebele na ndako, nzoka bana yango bazalaka ya ye. Ya ye te, eza lien familial. Lien familial te. Titre nango eza nini boye? Je vois oyo mwasi eya okuta mama Étoile, aya omonake après nini bana bazala. Koimagine ke mama Étoile akozwe na motema bongo, mwana moko ya pharmacien, mwana moko soki ya boucher, mwana soki mosusu so mpe ya nani. Ozomona, c'est-à-dire toza na bafilm ebele so tobi kofouiller, esenga ba deuxième saison. Même bakini makambo oyo. Bakini makambo. Bakini makambo pena, donc esengaki to asala même ata trois saisons mpo makambo ndeti mare asilisaki yango te. Mais je sais pas la motivation ya Temps de la Fin oyo. Yango naoloba ke internet oyo, il faut tosalela yango na ndenge ya malamu. Bato bazoprofite na internet nde babellevue. Oui, ah ben oui, hein. Ozomona, tosala yango na ndenge ya malamu. Alors famille libota, lamuka, topesa Bellevue mposa obeta ba deux saisons ya na film moko bo asukisa yango kuna. Oui, épisode film akanda na oluka yango na oyebisa yo. Ba mon ami, wana eza film. Esenga mpe deuxième saison, tosala liste kaka nde tolobaki. Donc famille libota, toconsommer sans modération deuxième saison ya Temps de la fin. Très bien. Dédicace lelo koboka bato te? Oui, et toujours napesi mbote na maman Malienne, sponsor ya ba émission nyonso ya Demeure officielle, ya Empire Buzz, ya Dab. Napesi mbote na Divini Kali, napesi mbote na maman Nelly, napesi mbote na maman Clarette, napesi mbote na maman Pat PMK, napesi mbote na maman Ordnel, maman Raker, maman MH Sakina, maman Brigitte, maman Charlie ya Asbel IESD, Marlène Mas ya ma copine, hein, baza ebele, maman Priscille, maman Lula, boza ebele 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 ebele. Le bon et fructueux futur millionnaire Jonathan Kalonji, moto akabakabakabaka ye te, topesi ye mbote esika azwami. Babi Jonathan Kabakaba, topesi ye mbote esika aza. Topesi mpe mbote na ye moko Belvi Kandila, patron na Poutine. Topesi mbote na ya Noela Madinga, Madilove, Ursi Peshanga, Black Line. Mobutu. Dina na Mavinga, napesi ye La mbote na douce. kanisi ye lelo. Non, napesi bato tutututututu mbote. Tozalaka bobo banoka azala de retour sur Kinshasa parce que quelque chose de bien va se préparer encore. Et puis akomi amatisi biso mpe niveau koproduire bafilm. Donc voilà, force et courage na bandeko nyonso baza na kati ya domaine ya production. Bolemba te, elangi ezali monene. Basali baza obe moke. Voilà. Et topesi mpe manager Adab mbote, Mobutu lokingaka ye Mobutu mbote. Merci na Pichu Mwasi na nsima caméra, Miss Do George, équipe Mobadab quoi. Voilà. Mesdames et messieurs, yango nayebisaka bino, Bellevue ayaka kosala la guerre ya bavue te. Mais asala au moins juste son travail. Je suis très heureux de savoir que film oyo ebanaki na mwa faiblesse moko boye, ba étouffé yango na degré nyonso. Mais là, soki na bano tangela bino premier épisode, deuxième, troisième, quatrième, vous sentez que y a aucun épisode ya série oyo eza donc premier épisode, deuxième, troisième, quatrième eza na se ya 100 000 te, mais eza ba biloko oyo esali, par exemple premier épisode aza na 149 000 na 12 jours, 149. Deuxième aza na 115, aza na 11 jours. Troisième aza na 100, 102, aza na 10 jours. Quatrième aza na plus de 100 000 vues na 9 jours. Donc ce qui veut dire que non, en tout cas bozo consommer ye, continuez comme ça, continuez comme ça et continuez avant que ezala 2 semaines nyonso a toke na biso. Biso toyaka malema malema, mais tokomaka. C'est ça la vérité. Je vais saluer juste une seule personne, Mobutu, je vous salue. Big dédicace à vous, big manager. Que le bon Dieu vous protège. Lobi koleka lelo. Merci beaucoup. Oh, Yahweh, kumama.